papa mozali sina nyaso azo lokumu na kombo na Yesu Marcel lo bananzambo elata kinzoto molimo na eza na biso bana mama bo partager bo like bo cliquer na cloche à notification bo tcha ba cœur na ba like pendant ba commentaire na bino bana mama bozali famille bo taboni bino kuna nzambe apambo na bino bongo yanga ba jika shu ba jika fan ba jika love ba jika family zan sister boni pe bino kuna nzambe apambo na bino ba mpaka nanga ba ngoya nanga ba kula kananga sakwe kinyo ya bine za ki mondial international mokili mobimba la paparazzi de la presse autre m'a dit bosolo na YouTube bana mama kula la kula muka bana nyango kola la kula muka bosa kaka scotché branché cimenté na ijika bebe amour tv makambo ezali na mama so tolobi makambo ezali makambo ezali vraiment to ke ibongo na ba info ya semaine de to pesa mnoka ba information makambo susweli kaka bana mama to sana ba séquence ya ba vidéo ko zapete na suka nde makambo pe na katikati makambo nyoso so pesa ma ezali makambo bana mama to yaka ko informer bino à temps et à l'heure. Tomona kana mokilio yo mwana mobali sobo kabwani na ye surtout ba africain bandi ona so mangala surtout RDC le kila munga so kabwani na mwasi ba ka fote za ya mwasi lo ba ka fote za ya mwasi omona ta msu salobi mwasi a dekonaki soka lobi bongote alobi mwasi impoli soka lobi bongote alobi mwasi alamba kitoko te soka lobi bongote aza kitoko te soka lobi bongote alingaki nga ye moko soka lobi bongote o ba forsa nga nde na linga ye to aza salite. Si de suite et j'en passe. Le lo mama na sombe na likamtromo na ndeko na biso ya mobali ya congolais RDC malgré tout mungwe le kana maye koloba ke ye muta trompa mama ya bana na ye. Koloba na miso abatu ke ye muta sala mama bana na ye mabeto kolanda bilili wana vraiment eza ba exemple mo ya kitoko. Ndeko koluka raison te so bobo yani. Parce que nabino mi balé kosa mutu mo sala ki likamoro ya makasi mais nabino mi balé ma faute ils a partagé nini to bona na bandeko na so mi bali ba congolais okomona penza banda ki ko tromper en désordre abima kutu na ba camarade na yo et koko zala kutu a bota kutu zo mona penda ke mwana yo bota ya mi balé na mwana ya bota balanda na na semaine net ifali to mona keina na Marco 6 balanda na ka na 6 mois na 6 mois ya pamba so ki pe 5 mois donc moi si baboti lokola moi si a libanda baboti lokola mapasa na moi si ndako est-ce que zala kaba mama ngo pe to mona ngo na beglise o mona mutu moko boye boye bani teni dada ni dev abime na bino prophète aye boyo mwana no sana kindoki o rejete mwana na yo yango na tolobako bolingo penza na bafrike za makasi te po mwana obombi na libumu 9 mois baya koye biso ya za kindoki to kenda ka ba hopito bana mama to kenda ka na ba hopito so ba lobino ke ba kangyo na malaria ba ko pesa yo ordonnance kinini po malaria sila me ba faux prophète na ba pasteur o ako kangela mona non doki yo moni la pasi o komisi ko kulandela mona de près ba comportement ya bana musu ndenge za kana ngoka bongo komi ko mona mona na za ndoki bengana mona no sundola mona na or moto ya ki ko bengana yo ko bebi sa vie na yo yango na ba no so na tie ba lien boko ta na ba video wana batu mingi ba kosa mina ba te so ko zanga bolingo to ko zanga mayele mutu moko ya manipuler yo alobino ke mobali na yo a deko na ka mo sino a deko na ka mundele asa at a nini a kokozwa détective privé biso kutu na na na, na pot na na kini kutu ezana ngo moins cher détective privé pona ba kongolo futye ka 500 a rulandelo mwasi na oto mobali no poaki no kangaye osala ba preuve te ba biso ke mwasi no na ndumba mwasi wana ana kini otika e ndumba a otika e netazini ndumba otika e wapi ndumba ale yopo loki oyoki ba le corbeau le renard o rompre ni bala kaka boy o komi pe ko panza mwasi wana dekonaka na kangaye na mobali na sala e boy non. Mibali bazalaka bongo ya RDC bobo yani yemo ko mtalobana na boyi yo aselo pena lettre divorce boyi na boyi eh yemo ko pa abenga ta msuna telephone yo na ko zongela ko chama na vina nga yo boyi meme yo mwasi mekaka osala vie amona kako progresser amona kako komi na mwa mobali moko boya bien akozongelo shita sima ke ko lobomoni na kangae na mobali tala mobali mususu ko uta na nda kwa mwasi mususu avanda kande na nda kwa mwasi mususu maiko tala mama bana na ye na sali chantage kakangaye na mobali na katanda
Mais il avant que paye moi si vous sous sa bota pekuna. Tala, mi ba ba kongo ni ba kongo ben soli boma. Donc Yesu atiki moi si ko bande la vite. Yesu ra ke kune simbite azongi. Mais soko tie mobali nanda ko fidélité à mwana. Soki ko tie mobali nanda ko pona bango infidélité. On lo ba ke bande ko na biso ba congolais surtout RDC ba leke la mwa botika ko baby saka ba CV ya ba ex na bino. Boti kaka koloba n'importe quoi karma ezali nzamba zali. Tangu yo zolo ba mwasi wana dekona epana yo. Est-ce que yo tangu yo kanga mwasi wana soit 10 ans soko yako kanyi na mbali. Est-ce que yo ba no fanda wapi? Omi tuna ti tangu soza na ndako mwasi mususu nga sina mona seni wana. Mobali asaka na ndako mwasi mususu ayoko tala bana. Ayoko tala bana me alobi ke te mwasi wana za mobula dekona. Donc moi si on a pas un jeune, abandé la vite de Niki à Zakibo. Comment on a musicien à biso à traiter ka Niki na infidélité. Infidélité oyo nini Niki à sali mwana ya liboso o bobota na ye. Na mwana bota na nana balanda na kanas de moi ce qui 4 mois bango nyoso ba bota ma mu ané moko. Siko yo mobali o moi so azaku tuna trace infidélité te yo zo traiter donc ezaka minoro makasi. Et ça, kaka, donc, aux hommes, on a peine à prévoir la poubie, et moi, balle à botter à moi, non, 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 Yemo wakanga yote bande wana uswa mibali obo bo mama bala ndenge wana boza penza ba irresponsable mentalement, physiquement, moralement. Yango puse biso to felicite ndeko oyo azape mizisi aza star me aleki alobi. Ifo boza gana courage ya kwa vwe ba fote na bino. Boba mbaka ba fote na bino epa ya batu tende to benga ka bondu ka ba buke miserte. To pe sinde kona biso felicitasyon na nengon dimi infidelite na yo. Kanisa ke? Aza mobali ya liboso ya Kongola RDC lekela mungwa andimi infidélité na miso abatu bango bazwa ka torté bazwa ke échec te même ba pasteur bango ba bambela ka basi nyoso ka basi donc félicitations to rolanda ngwa ensemble po to mona ke ndeko mobali Kongola liboso ba pasteur kutu basala ngote yango to lobako ba mususu bato bato ba sumo to mona ka bato masumo basala ka ba pasteur kutu basala ngote sincérité monte monsieur zalaka to bolingo moko ezakata na bato bakabolaka likaya na mulenge masanga omona ngo pa ba pasteur te ba pasteur ba préférer ka kosa leka metala ndimi infidélité na ye alobi ye mutu asala ki mabe mais mutu musolo bango te bolala séparation nga na mama bana na nga c'est moi qui est fautif mama bana na nga ndi aya kuta nga na mwasi. Donc voilà, c'est pas que hier mutasala mabe, je la salis là où elle est parfaitement. Maman a miradi. Donc yende akuta ngana mwasi. Après bah réaction na ye, Jacques et puis toi les ba amiki et bi carabe jeunesse ya kacho ba bilamba na ndela tout ça yo moniki na niveau na ngape moi, na zombe ka comme moi star tout ça. Boité et puis nzamba sala en sorte que tous a sous na relation amoureuse. Ceux qui n'a reconnu ta kaye, ceux qui n'a boit kakamo kudai kote nae, ceux qui n'a zarana moa bolingo, yakope sayata et lamba golata, tout ma yakomela, parce que n'a bi kena séparation n'a biso nane n'a laki ma bé, et ta ki yeti. Donc voilà, le temps n'a yema, et kosa la ma passe bebe la nae, nana yoko malanga bonga ipenangambo, bolingo ya bo moana ne bagala ngate. L'homme est au roquet, au cabana. Donc, n'a regretté rien à la salle, ma vie. Wow. Ah, c'est exceptionnel. Voilà. Merci. Non, courage. Mot est bien. Applaudissez quand même pour lui dans cette ambiance. Quand même. Voilà. Non, c'est fort. C'est fort. Donc, n'a regretté rien à mon aga. La galère, on en est tous à la ca. Confiance aux agis n'ont pas peur n'anga, patience aux agis n'ont pas peur n'anga, parce que ngai na banda ki to fani boy, to lami fufu melo ko liezano tenga na kibeta j de 6, pour jouer mongo, après boké bo paye sous maléwa, bo bandio dami, parce que moi si on go talé boy, moi si pena
permettre Taylor Marambutu. Mais Alain a patience dans le moment, on a battu, on a les 15 ans, on a la possibilité, on a pas le cas. Donc on a regretté le moment où on a passé, on a enseignant au battu. Il va tout de suite, contrairement. Moi, on dirait, ex, nanana, salanga, mabe, yangonana, lela, te, nana, lela, rande, histoire, wana, normalement, l'aim, ou tu fala, mon apena, ba bonheur. Après, l'on propose, Dieu dispose. Mon loubate, que, on a commandé, elle, l'eau, a zo valoir, n'a te, on a commandé, elle, l'eau, sans ma kédikra, ma femme, a zo valoir, n'a, et puis, n'a linga, que, sincèrement, a linga, sincèrement, nzamba, et binéni, a tambou, sa ramaram, n'a, et, y a bien un mot, n'a réci ça, ou ça la guerre, femme nana, na ex nana, basolo laka. Donc, anniversaire, ya ex nani tozala. Maman, ba nana, voilà. Nana l'aine à Paris, mais femme nana benina, je crois qu'elle ignore soit quelque chose. Et pas Arnaud, l'homme selon mon cœur. Non, t'in de la parfait pour anniversaire, n'est exalé l'eau. Donc, basolo laka, basala ensemble, tout ça, voilà. Wow. Donc en tout cas, comme ma famille. On ne compte pas mes balles, mes sous balata, j'ai putain mes balata pantalons, peu bas arana. Un mot ya kolo banaba foyer na bango net ba mes balles. Oh yo yem taluka rambo, oh yem. Donc asangi si ba ex na iba pesa na rambo te po anini ba na bazana kati aluki pe na kati mais bat mes sous ba sambela kutu ba sala ngote. Basi misusu oneti basambe ya pa mamo langi, babenga kabana mbanda ba Ismael. Mamo langi alo babengana Ismael, mwana ya mbanda, bengana ye. Siko tangu yoko bengana Ismael, obochi pe bana mibali na vina yote. Siko tangu bana mwana nwa mobali, tamu suwa balaki premier mariage esimbite. Abali deuxième, yo mama bokilo baka babengana Ismael, peut-être ozamuta mamo langi. Yo siko okolo babana wana mwana noa boti boti partout ba buaka bango po bazaba Ismael omunike ba lesonga kanaka ba mama abiso bosambela kaso ba femme pleureuse oboza epa mama olangi oboza rapena ba bostra kuna bostralino oyo bino bokoma komona kaka bino bana na bino nde ba sœur ba sainte bino bo lelo yo soki mwana na yo tope ya mwasi ya boteki na mobali bo bakabwani. Si vous avez tindi bana na ba kele pa mobali ba bengi e Ismael. Ozomaki ba enseignement mu sezo sunga kongote. Ba enseignement mu sezo sunga peuple congolais. Okozlo ba bongo bengana Ismael mwana ya mbanda. Mwana ya mbanda yo bengani ya komishege na balabala. Ozobosa na ke yo moko sana bana. Mukolo mwana no mwasi ba bengane na libala. Aki azonge pa na yo mama to papa. Si ko soki bana na ye mwasi ya papa na bangwa benganya ya lobi bazaba Ismael yoko loba nini butika bakombo mususu meme nzamba lola aba apambola ki Ismael balobi soki agar abenga etano loy quelque chose comme ça donc nzambo amona ka partout même mwana ya mbando ba negija eza kutu komo nani mwana mbando ba negija ki o nzamba benga ye voyant guerrier abi yo mutukuto ko simba bango nyoso famile mobimba yo mutuza amutu Salomo azalaki mwana ya mwaso bazwa soki ndenge nini na position nini oyo David akena bomisa papa mobali ya mwasi ya bat mais Salomo mutazaki roi nzamba ponye. Botika ko negishe bat botika ko yaka na ba faux enseignement bozo lesa bat bile ezanga mungu ya molelo o ba mungu abenga molelo o ezanga mungu bo lesa bat ba fufu eteba parole de Dieu ya mabe to kotela ngona suka to na ba séquence na ba séquence donc oyo soki mutu nana ngwasali wana ba benga ke bina filaire o ya sali wana ete agro mibale ba kongole. Moza la ka reconnaissant na ba ex na bino mususu bo kata na kuanga atoko pese loko te na vie tika reputation neza la clean tika ye na reputation na ye tika kombo na ye bino bo kota ka tina bana bo faire monter bana ba ina mama abaro en tout cas li kambo na beta na ngo sete ezara na mibale ba komolia RDC ba leke la munga musicien oyo
soit disant baba bossi baba kiss mais au teyi na ngenge moko kutu kote ya ba pasteur témoignage une l'équipe a témoigné je batu ba kosa kene kene na li felo nzamba la kisinga li felo nzamba la kisinga lola tout souko la mitema à reconnaître maman banana lobi ba galera ensemble. Lelo batu musu baso lia bomengo ya ya mwasi wana bogalera to ya mobali wana bogalera. Ta msusu yo lia ngote. Mais tika quand même réputation ya mwana muninga. Muta kosa ote bana mama ndeto la mukana tongo. Ba metro nyoso to mona na nzele koma na destination te. Misusu se koma te. Musu pe bo mata bo metro kufi. Ba bina mno bo kita metro msu ezoya. Eza bongo te ba mama. Eh au moins pe metro kufi. Taxi mususu suibo moi pe taxi wana mpani babibo kita mususu ezoya po ba ba ke transport nyonso tout est comme na destination ndenge pe tozana vie moi si de sona mobali nyonso ko comme ni pe na destination comme pa comme pe non boko za pe libala moko akufi mo katikati boko za pe libala pe moko boka boni na katikati suite à voyage boko za la pe libala boka boni suite à infidélité et loko nyonso muta ye bisote kene bozarana mobali wana kati ndaku na mwasana kokansete ke bo koma bo koko musuba okoma musuba okoma teza loi de la nature eza bon eza destin pourquoi nzambe yé moko muta sala mariage mais Moïse alobaka ke soko ngo boya mwasi pese lettre divorce mais yé sorobi okomansement zala ki bongote mais quand même Moïse a pese ba lettre divorce ma mama il faut qu'on comprendre. Bande on a besoin congolais RDC bon comprenant. Moi si au Canada une infidélité t'es pour ça les chantage infidélité t'es. Attends qu'au Canada au sein les chantage pour nani. Moi si au sein là on m'a bêté na vie à continuer au sein le boulam. Banga, banga Canada nzambe. Moi si on galère ensemble un peu du respect. Moi balo on galère ensemble un peu du respect. Donc il y a maman tout bon musicien soit disant baba rabatoa kisi. Mais ça qu'on reconnaître ma galère à passer na mon balouane na moi moi soane ayebi si même moi si nanda ku simba bana ona malam tokana kateke to kokabwana bana ona tokana kateke bakozala bana oyo baya ka kotala ngai boy bana wana to saka ba enfant légitime bana wana to galera na passe to zo bango na passe na difficulté donc ndenge moi soana sala chemene nga na sa chemene nga ayebi si moi si na ye bozala bien. Bon, ça l'a bien parce qu'ils ont destin de Kaboula Bandzela. Ok, Jazz. Moi, si je suis là, de bibi son affilé, je suis là, je suis là, je à moi si moko là, je se respecter moi si là, je reconnaître que en tout cas mobile nanga avant je suis na bana donc na simba bango makasi bato aboye bayebi na bango nzambe te kasi bazo se comporter boye yango mona ki nzambe akene ko mona mutu moko boye abana okunda bato abana osabolamu matika ki ko yeba nzambe te nzamba tinda Pierre alobi kende ko mona ye Pierre alobi nzambe na ndoto alobi na liaka biloko te oyo eh biloko ya biloko ezali epeto mate nzamba lobi na ye nga eloko na peto lu robenga ngumbindo te kende ko luka mutu wana zo sala bolamu bolamu ya paye e gange pa ya nzambe pe Pierre akenda ki boye histoire wana na bible bana mama lisusu to somona likambo makila makambo to comprendre rango te ndeko na biso musicien alandela makambo nyoso la loupe mendeli na zo kokali kokata likambo te toboite olingi mwasi okutye na bana bokola bana wana malamu lobi bakosalela bakosalisa yo ata bato balobaka marcosis faux joueur sa afutaka na ye bo likambo te mais papa na ye oyo ezali musicien ali kotya ye na ba norme ya ba footballeur toyo koyoka likambo yo mutu a reklama kaka mwana na ye tongo midi pokwa Yuri Kalenga alobike. Soki bongi botala ba train que moi na nga landanga nga na za sportif nga na bundaka musicien ayemba kana lindanda mais moi na landinga yi moi na za joueur munene pomona sport eza na makila na nga yuri moi na nga elongi na nga makamunyo so nga est-ce que ça est to landana na boyi na ngi na ngatu te Marcosis onuloba
te. Na vika ke onyo opuse nga na wanga na makila. Makile za nga. Mutakoza li bo mata reklame makila ni. Nga na ke kisasa na bo iba profite la faiblesse ya quelques généraux gouvernement. Mais nga na famille présidentielle. Na vika ke soba meki ba koutana. Facha noro na nga. Pota on a lo bango aso ango lo kabashi. Mais ba vika ke ba koutana. Ne mitou na question moko. Au dérangeant foyer a fali pour pas. Au dérangeant ba combo ya mwana Marco 6. Au dérangeant ba combo ya mwana ya mama na biso, mama na ketchup. Au lobo makambu moko et toucha mukilo mobimba na émission na nga a na kitu fanda. Et sala mukili bizarre. Yuri Kalenga ya liboso. Na lingi oloba na biso boy. Oye ko senga fali ipu pardon pardon. Yami balé osenga mama nana ketchup pardon yami satu osenga moi na biso Marcosis pardon et yami neyi oloba na biso ke makambuto oloba ki ezaki pe lokuta na peso parole quel cadena quel cadena mi yo lugilanga makambwa. On l'a vu là-bas, ma cambouille, place, ma maman, zati. Mais on soigne l'œil. Hein? Mais on soigne. T'es là, soigné déjà. Bon, mon ami, qu'on est là, Nzambé, déjà, ça bien. Très bien. Ok. Pour reconnaître que Nzambé a quand même. Très bien. Ok. Pour mon natal, les leçons, mon TikTok, bah, comment on boit coco, banini. T'as fini à y sauter. Problème, t'es, ok. Mais. Ok. Quel qu'attend là? Avec mission, la benga est nana ketchup mo solo nete. Là tu benga momi nana mo nana ketchup ya États-Unis, nana ketchup de Dallas, na peso mbote. O cause na it. La bengi petit nana wina Junette. Nagata banal. Oso nenete. Wina Junette. Katenda. Lelo mina mingi na ye. Na lobe la mingi mamba gouvernement. Mamba tu personnel ti. Champion. To banda gibia. Ose ni pardon à maman Denise. Ose ni pardon à président de la République. Ils a accordé. Ose ni pardon à pasteur Moïse Mbi. Ils a accordé. Et vous allez bien. Au soigner peine de colon fali papa. Je préfère que dans cette émission aujourd'hui que tu enlèves dans la tête des gens ma doute au tchat pour dire que voilà parce que selon les gens que le fils de Fali Poupa vous avez des traits physiques. Apparemment hein, c'est que ngana oka la batou. Moi je sais pas, j'ai jamais constaté mais apparemment que vous avez des traits physiques. Bon, quelqu'un de Nailo, vous n'en avez pas. J'aimerais bien qu'on retire Maloba. On a l'élo pour qu'on sache qui vient à foyer à Fali. Fali, on a vu son ami, ça, Congo. Parce que ma camouana et ses marabas troublent la carte à la foyer. Tu sais qu'il faut pousser ma bague et ça va tester à ADN. Ok. J'aime bien, t'es. Katenda. Nous encore. On a un moment qui là-bas, ça va la route. Nous sommes là, on a un maliboma. Mais si on a réclamé ma qui là-bas, ça va la route. C'est comment qu'il y a une zèpe? À suivre. Je suis dans le tribunal. Tout ça calme. Tribunal, il y a une? Est-ce que tu as un combat? Je suis dans le tribunal. Avocat, je suis dans le bas. Je suis un avocat. Je suis dans le bas. Je suis dans le bas. Bah, on va profiter tant que ça le bas pour gouvernement congolais faible. Tu n'as vu que le gouvernement congolais m'a cassé. Quel est le cas? Je ne sais pas si tu as un bas de bélé. Napena mwana nga Michael Kalenga Bronson na pese mbote. Nga boti tro. Pardon moni sincèrement na ningai polémique te. Est-ce que c'est polémique? Te nga sko souci na ngiza ki vraiment nga tant to ben te o uti musika. Yo zo kusenga na wanga na makila. Ya ngona oboya. Makila no nani? Na otanga su kombote na boyi na ningi na ngatute. Marcos is olungulo ba. Te na bika ka olungo o pusenga na wanga na makila. Makile za nga. Mutakoza li bo mata reklame makilani. Nga na ke kisasa na bo iba profite la faiblesse ya quelques généraux gouvernement.
mais on a famille présidentielle. Et puis qu'est-ce qu'on a mis qui va coûter là? Facha non on a, pourtant on a le bango à soi, on le rabâche, mais bah et puis qu'est-ce qu'on va coûter? Ne mets tout dans la question moko. Bana mama, toyoki ngana bino upa na ko wanga makilate. Balobi e mutali boma. Azo repete ka likambo moko. Ah, c'est que yangunda zuela liboma. Mutami langwa babiso alobino likamona sakwiti e bakeli kamwa solo. Bana mama selo. Ba explication toyoki parsi par là boyoka bana mama. Kobeta li sese boyoka. Simba bokebi oboko yoko yoka lingala te talio. Selon ba investigation to sali, moi si azwa kizemi, moi si wanana, mama na mwano ba oli la makila. Azwi zemi, wana niki menga pe azana zemi na ye. Niki menga femme légitime wakene yoko sinya sala mare civil na mobali, bo simba bokebi. Niki menga azwi zemi. Azana zemi na ye, niki menga na aja 16 ans, akenda ko signer mariage civil. Ajoana biso basi to eba eloko te. Ozo eba te so mobali wa sei responsable, soit azan doki, soit azan mutu amalam, soit azan mutu mabe, jeunesse, bolingo, olie bombo sika, bombo ko Jacques, olongo liango poso, ozo talaka, ozo kasuba parente, mato ye kufi, nenge mani ki atombe amoureuse akimukolo. Bana mama wana pende kona biso moi sa ndeke ya mikolo azaki na zemi zemi wana kosela nanu mundele ba mama bolanda na logika to zaka fana kuita loto kwa zonodo lelo komelate zemi wana kosela nanu mundele mundele amemie na poto Vandelbuk donc zemi wana uteke una kini bo batu biba baka e wana yurika lenga zaki na kini zemi wana uteke na una kini Mundela memaye na poto na yoki ba information parce kazalaki na zemi. Wana sikolo ndeko na biso musicien ayena fali na poto. Ndeko na biso akitaka pekini. Azwa zemi wana na kini. Mundela lobi oke ndeko botela na poto po ya lobaki na mundela na kebotela na poto na zwa mukanda. Mwana ya ndeko na biso mwasi wazalaki na zemi. Zeme batate bele azuaka mukanda na poto aza deklare na mundele so batu wabiba luka mundele wana na liman asambu nde kusambu nde mikolo bazo landela makambu na ebo kende tina suka bomuna makambu za akoseli dabori yuri alobina yuri wana na kini na zemi no hae ngana ana zemi no yuri abibanda yebi sena za zemi no petita palangana boyoka na lobalokwa bakinwa na bakinwazi petite palanga na zemi ndezaka na zemi nzoka ne petite amunike position ya rwana yuri azaki na position te akei amoni peke musicien azaki na position take kokose na mundele po azaki mutu pe ya boulevard tolo mandinga mabete akoseli mundele ndenge batu balobi mutu pa lobi batu na ye akoseli yango mundele boyoka akoseli mundele baye na poto. Na poto kuna niki pe na mobali na ye basi bakoma na vie na bango. Niki azo consoler quelque azo consoler plutôt cœur brisé. Oyo nana brisaki. Fali pa zo yemba ba koko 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 ba pasi na motema. Ye andimi fali. Tina bakina zoli azweli musicien ndako. Eko makuna na Alman ndeko na biso mwasi aboti noir ba famille mobali wana babi nana na biso bota ba noir te ba ke kota la aden kuna makile sa ya mutu mwindo ezata gutsa mundele te me mundele na mutema malamu a declare mwana a declare mwana po akolisa ki mwazemi ya mundele so azola la nao la buka na yo baza akalokola batu wa mangala te balekela mwa a reconnaître mwana na mikanda makamnyo sa opesa pension alimentaire. Na soni wana ozofana na mobali oboteli ye mwana mwindu akima kenda ki France ndeko mwasi tonga ke France ake kokuta pe musicien kuna succès atikala koloba na musicien te mabima na musicien lokola yebi ndenga ko séduire abenga musicien place moko babimi tangu babimi po po tangu azakaka na zemi wana botika tangu azakaka na zemi tana bosani abimaka na Paris tangu akaka musicien azalaka kuna
afin ta musicienne ana zeminao wana nanu libandeli babimaka na ye wana so bibana musicienne lokola moyibi lokola mwasi libanda lokola muswa bashuwe na libala azo bibana musicienne bongo bafana kuitetali bisote bisote lo ba vérité wana déjà na kin yure ye baki déjà ke azara na zemine bana mama abengi pendeke ona zara na zemine ndeke biso zara na zemina nga longwa kuna yaka ndesi kwa sali tu kwa mona kike ndeke akomi na sikse asimbi biloko na mundele bake kitasa po ye na mundele azola ka asombela kaiso nda kuna makampani baba niko kene ndeke pe erona zai na mbongo tata ya kipoto ata swa kimkanda akoma na shu azara na shwate et yepe ko sala ke tangwa yesu ko songa na pota bana ko sala ba les retour biso nde to yebite nde tangwa ye ayoko bota mutu mwindu abengi mbala moko ndeke lokola sekina section ndeke monye nde te bano yiba yiba tana sakina mundele na boti mutu mwindu olalo bezalaki ya yuri alobimba moko ezalaki ya ndeke soki batwana ba bisinga bisoki kokosa ndeke ndima aden ndeke andima aden na taba komo cha mwana nelonge mama na bango bakokana ba mama na bango bakokana te balobi ndeke andima aden ya poto ndo zo monake yuri atika na makanisi wana ki yuri sikuwa yuko yeba ki nana wa balobaka nana wana nde mwasio ya kwa yuri sangaza na zemi ya kimaka yeba keka baso basi batimba wa babimaka haba saka bafina bango akope akofana na mubola te ataba vandaka ye na mubali na ye wa misisye abao linge po bao yembe na muziki bao bali na muziki ndeba na mama li solo toyoki ya mwana me to verifiye ndeke po si sa polemike yo ake ndeko sala na ye aden ndeke abangaka po aden na poto ko bimana miso bateko sopa ye soke bimike mwana wana za mwana neteko sopa ye makasi yango mwana ka babina kote spirituel mwase andimake na simba siko biloko me yo aksepte situasyon na simba biloko ebo ngana za video simba biloko mwase andimana simbi biloko na simbi sikse yo ndimape po siko mwana mwase otrema ezati aboya bana na emoko propre kona kugiba mwana ya mbanda eza bongo oyo biso toyoki ya mwana na makambo ango soki tembe bawangila baloba na papa na bango papa makambo pe umeli sonyeleki lero ba makambo toti mebi mate papa makambo umeli sonyeleki papa le kasala aden wana jibe pele toba noba mwana moko abimane longa jibe pele suki saki ango asala ki aden na poto to mona ki jibe pe na kote na porte msusu mona na kote na porte msusu ba yoko la kisake mona na azaraki mwana ya jibe te donc azo banga ko sala yango eko kitisa ye eko sala engombi do eko ganga na ba réseaux sociaux ke Marcos sa mwana ete e Marcos sa kozala déstabiliser Marcos si pas za mukolo to uta so wi yuri azana bomoy ba ko sala ka aden bana mama Toyoka par ailleurs peut toke kotala kuna tomoni pe ba fivette mayamba balobike ndeko na biso ba saka ba nouvelle a beta ki concert a Zwim Piaka total Yaya ma paye na omoko beti piak ma kola ya kuna me mama kona maya makelo la sama amemaina mama ke kolela o memaki amemama kona za munda la muta ya benga ba banda ba ni makon e pala ya mbele ya na dami spad o size akena ma kona za munda banda se ma paye na moko sali pion ko finga ba tlo ba tba ile ma ko mo finga bango president za mabe president memba il présente ça avec madame Gola yo penaite la zone locale ikona ofesha mabelo moko bani atie loko
Biso tozotala kaka batu balembi kosa leka balobi lokute za makasi boko yoka lisusu lokuta mususu bana mama balobi ke asomba YouTube akosomba asomba pena batu toyoka nanu ndeko bongo toyoka mamba YouTube egle ato ana parlement e mambo pso lokotsango soki contrat ya vivendi monani te toti kapna don mosu na parlement oyo lukutano eleki miziko ba luambu ba kaleche ba tabule ba monela ba passe yoko moya na onkaka ndetika ba machine lebe papa wemba rapide zo comprendre ba lukute eleki otro o créer ba voyage no moko ba yo moko privé to komona ka kono ba contrat calendrier banini banini loko sito lembiango hein ba mbongo wana leo créer mo ba brique no tonga banda ko ba résidence yo to salaka ba comédie na musique ta seconde ndeti bo za na résidence malonga te jiba na mo flerit wera na ma campagne ko fina mo fritane ko ya mama ai kalambai na veranda hein papa toko ta parlement fop na contre monana ce contrat ne monanité toko ta motion awa contrat vivendi fe monana foto to ta na motion na pays de peuple bango balobi lokute leki ye mingi ya tika ndelo kuta kosa leka beta miziki malamu toko yoka lisusu Marlene Kasanda makamba kuluba bien dit que c'est Fally Ipupa. Nde roga roga abeta le 24 juin a tché la fere libaya comme ça à Kanga public ya Brazzaville. Bakati sete. Oui. Donc, cela porte à croire que Fally Ipupa reconnaît que fere gola azana ba fanatique est belé na Brazzaville. Aébé que ba fanatique à Brazzaville bakoya en masse bako kita Kinshasa pour na retourner sa peste stadouana. Yangwana aluka giroga roga apese mbongo pa beti se 24 c'est ngani azaki na organisation un stade bien sûr ngani ya Brazzaville bana mama to so tia extreme ko boyo ki après na tienyonso balobi ke ba kosa le ka fali pupa ne ka batu bazo landela kaye balobi a kosa li susu population e bela za kana ngo wana na chaîne ne ya YouTube asomba ya kusomba. On a évité battre nous sommes vivre à temps dans ma guille to kende na ngo su wapi bo yoka après na tribunal nyoso muto ali ko yoka kosa leka battre nous sommes ba utiliser ba notoriété na bango po ba kosa ezana ba pasteur ezana bana basi bana mibali ezana battre nous sommes utiliser ki notoriété na ya ki pasteur ya ki directeur ki notoriété na ye ya chef coutumier to ya nani ainsi de suite et j'en passe. Po bakosaka batu. Bakosaka. Bana mama ngana olobelo ko mote. Boyo ka kosaki na nini pe bolanda na nyoso. Yo kana no estre bon na chamo. Oui, Ferré, elle a la chaîne YouTube en 2016, le 7 octobre 2016. Tout à l'Iboso, c'est la carte de jugement. Le monde a du jouvent. Et quand t'appelles en 2016? En 2016, voilà. Fally pour passer la chaîne en 2007. Mais Nzema Liboso continue en 2013. Donc tout porte à croire que Fally Ipupa a son chaîne YouTube en 2013. Et Zagi n'a pas chaîne YouTube à Fally Ipupa. Et Zagi a mon tour. A son bande de Kosomba, et pas à Chinois, et pas à Albanais, to Libanais. Eh oh, il y a ma vérité à cause de l'État. Et à Salamo déjà depuis 2007. Et vous avez mouillé les mots. Alors, quand vous êtes retombé en 2013, Fally Ipupa a son bichet. Et ça qui déjà là-bas a monnaie. Donc, tout porte à croire que 3 millions d'abonnés au bazar de la chaîne à Fally Ipupa. Mais abonnés, bien sûr, ils ont fallu. Un bon abonné à Moutro a créé la chaîne en 2007 avant qu'il ait fallu en 2013. Non, mais que ce mot, à son chaîne YouTube, ils ont ma bêté. Mais tu vas appeler qu'on va rendre les vérités, ça ira bien. Oui, puis aujourd'hui, il y a plusieurs musiciens de notre pays qui ont construit leur notoriété dans le mensonge. Et ça, c'est vraiment regrettable. Mais bien, Internet, tu vas dire, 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 tu vas. Mais là, on a séparé parce que la moni et les journalistes et les fanatiques, tout le monde a dit, tout le monde a dit, tout le monde a dit, à la lettre, à la loupe.
Donc moi je vais conclure que 3 millions d'abonnés au ils ont la chaîne YouTube et affaire et a fallu pour pas. Bah on est sur maintenant on fallu pour pas. Parmi 3 millions d'abonnés, on a ma abonné Moussousou, ma Outana, mon colo chaîne YouTube, on a créé la chaîne YouTube en 2016. On a fallu à Somba chaîne YouTube en 2013. Dans ce retard, depuis 2007, on a fait la chaîne YouTube en il a fallu. Si tu comme en 2013, tant que fallu à Somba chaîne YouTube en ma abonné Moussou, ma Zalara déjà. Oh bah yébi na mabou falité, mais Masaka m'a abonné na kati. Mais il va rendre moi na doto. Masaka a vérité sur le chaîne YouTube. Sur le chaîne YouTube. Beaucoup t'as abonné déjà na kati. Ils ont ma vidéo na kati. Voilà. L'ongola. Ma vidéo tout ils ont na kati. Comme ça, yo bani le tchèndo bandeli à zéro. Parce que moi, je mets quiconque à défi, aya ko contredire nga pour me dire que ce qu'il fallait pour pas créer la chaîne YouTube na en 2007. Comment première chanson à tchèna YouTube na à tchèna en 2013. Ce qu'on combat en 2007, soit en 2013, ça fait 6 ans. Donc chaîne YouTube est fan d'un rôle et fan d'un rôle d'un rôle d'un rôle et ça la gueule roté. Merci la éclaircissement. Oh, yobo kindi, peko vérifier botala. Oui, allez-y, analyse là, ok, on vérifie internet, les amis, dans les sages d'un office, mais on a cassé. Bon, la gossip, ma casse, Nathalie Statistique, la chaîne YouTube et la gossip, IRC News, donc on peut suivre la France. Après, comment qui chasse ça? Après, on dit que les États-Unis, après, comment Brazzaville, donc en Afrique, tout le temps, ma casse, en Afrique, c'est votre habit, c'est plus l'angola, votre habit, c'est ma casse. Donc, pour dire que tant que Fali a son bac qui chaîne YouTube en 2013, vous connaissez chaîne YouTube en a sa chaîne YouTube depuis 2007, alors on lit comme vidéo. A effacer ma vidéo na union sort fallait aller au son bango na 2013 na ma abonné au akuta na kati ya auto mo la falaza na 3 millions d'abonnés mais ma abonné en pe au chanze mnezo bina nze bo nu de wana ezota la mate kuto il a 3 millions d'abonnés ça porte à quoi que ma abonné tout bazana chaîne YouTube a fallait ba misu baza ba yemi na bango fallait ça dit fallait akuta bango déjà na kati bikeko. Il y a ce monde en 2013, mais on connaît à Salamo depuis 2007. À côté de Kiego. Il a 500 000 abonnés. À Salamo YouTube en 2016. Nous avons dit que nous avons fait un peu de temps. YouTube a fait un rôle officiel pour nous. La vidéo la plus ancienne, où il y a YouTube a fait un rôle officiel en 2016. Titre de mon jugement et album, qu'est-ce que j'avais dit? Aujourd'hui, le public congolais n'est plus idiot parce que peut-être avant il y a d'autres musiciens qui prenaient le public congolais pour des idiots, pour des dupes. Aujourd'hui, bah, ça se dupe. Bah, sous dupe, hein. Bah, Timbi. Ton sali recherche au constat, on a fils et filles. Fils et filles, qui est notre confrère Azana Kinshasa, fils et filles, que je salue vraiment énormément parce que on a tout sali ma recherche au. Oh, bah, t'es mêlé, bah, et raté. Fils et filles, moi, non, bah, t'es mêlé, bah, et raté. Tout ça, il va rechercher. On a chez les bananes en 2007. Mais Faki clip, il a fallu écouter en 2007. Parce que droit chemin est salamé en 2006. Si tu es d'accord avec moi, droit chemin est salamé en 2006. Donc, tant que ce qu'il fallait à fouler les chaînes en 2007. Donc, Faki droit chemin écoute la chaîne en 2007. Exactly, exactement. Il faut écouter la chaîne en 2013. Comme ça, les gars. C'est clair, il fallait sur ma chaîne YouTube à Batou. Où est-ce que ça en 2007, il fallait aller au sommet en 2013, à côté de ma abonnée, il y a déjà la 4. Mon colochène, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un chinois, il y a un peu de russe. Il y a un peu de abonné 3 millions d'abonnés, ma route baye mi falité, ça dit fallait à côté de ma abonnée, il y a déjà la 4 chaîne, il y a un peu de temps, à sommet là. Wow! Merci, Marlène Kassanga. Bana, maman, et ça chaud! Et ça chaud! Pour ça, les cas où tu as valé,
tolia bilobile ezanga mungwa na Congo tolia bile ezanga mungwa ezale pa ba pasteur ezale pa bandimi ezale pa ba locataire ba voisin mibali tozo bala basi tozo bala tolia bile ezanga mungwa donc congolais atelemi a boy ko fanda siko na lokuta ba komo benga e jaloux jalouse ba komi ko inventer makambo po ba ningi lokute ou mais la même na politique tolia lokuta. Peuple congolais de partout dans le monde entier, l'obité, même na Kinshasa, bino bobo sanaka soke na intercontinental, oyo koma boko zwa wifi. Na même lingi boko zwa wifi, bana zona Kinshasa ba ibi makam na olo ba soko okeyi wana ko zwa wifi ofele, ndenge zalaka ah so telemi na McDonald's, ozwi wifi gratuit, o telemi na Quick, Hector, o telemi wapi o zwa wifi na yo gratuit, gratuit. Et comme tu n'as pas biso, tu n'as pas de fond, tu n'as pas de métro, tu n'as pas de wifi gratos. Tu n'as pas de métro, tu n'as pas de wifi gratos. Donc, tu n'as pas de maman, tu n'as pas de point, tu n'as pas de yes, tu wifi. Donc, monde entier wifi, tu n'as pas de maman, tu n'as pas de cas. Tete investigation ou ya Malène Kassanda na papa Zaire Zaki makasi mingi to saluer bango peto pesi bango balusa kuna bango musala kito osenga pe na ba chroniqueur na ba chroniqueuse boko mana ba niveau oyo otali osali ba recherche ba étude po ya ko pesa bato makambo eza propre eza la carte ba polémique totika la carte na ba rando oui ba ta rando pe fo bazala na société po na société za construire ba ta maboma na ba ta solo na ba intellectuel na ba moins intellectuel. Donc ainsi de suite, il y a une babengi société ensemble de gens oyo bazali na ba caractère moko différent hein baza na ba comportement moko boye et keseni bana mama sikoto zoki na likambo ya mama oya société oyo bengi manikia zali mama ya bana ya ba jeune homme mikolo na mwana mwasi moko na bana mibali misatu. Niqué des jeunes oiseaux, c'est la crise il y a cinquantaine. Bana maman, il faut stopper. Pour moi, na mobile, il y a une mission ma casse. Bon, quand ma vidéo y a sika, aye pour filmer maniqué. Bas au tine, ma musicien mususu, a baby sa vie na ye. Maniqué pas à moi si le col a bisolé, le son vie na ye baby. Bas Jonathan, pour maniqué sa tika qui dit amba tika qui babilo que belé. Maniqué a zongi les sous na le pipi a au saranate. A zongi les sous na poudre. A zongi sous na fufu a pembe na zolo ya au saranate. Likoyo ya mwana mobali ya bimeli biso lokola mobali ya Benita utaki Chypre donc na Chypre kuna bango makambo eza mabe ba souffrance mususu eza kuna ale bali ba futi sa ba pokase basi ya poto basi ya Kinshasa o bazo monana akwa mona ki maniki ya monana na mama Denise komi ba bimaka kala ex na yo asa komi expiré to azaka ka ex ya malamu to ya babeto e bakate azongeli manike avec force. Alors banan ki ni ya solo to ba chroniqueur to ba chroniqueuse a solo pe batala ki ango na liso mususu balobi te to sauver quand même manike to loba to beta sete manike abima po to betela ke pe sete to bakanga ki abima na motambo ya mwana mobali oyo nde baza ko sambrasane mama baninga ozana age a peu près na bana no leki ba okana 5 ans do bozaka baninga ba kola ba generation po o leki mwana manike di bosoka na 5 ans to na 6 ans ozo samusa mama na bango ndo zo fina ba nzoto nde ozo salela ye botala bana mibali mususu ba deklare toyo oui. Manike, yara nanu. Manike, vraiment, tant beaucoup de temps qui na maman Denise Niakeo, tant beaucoup de temps qui na yé, Boyambani, nini yo lobela kiye, pe, valeur nini. O mimona ki na kati na yo e bela basi bazana ba intelektuel batanga ba mama pasteur baza bate ya kabiso lelo ba nzambe bate bele ya minene baza wana be bazwa chance okutana na mama Denise Nyakerote moi c'est président mais yo zwi chance wana okutana ye esa grâce be grâce yango esengite manike na bate ya kama kasi boya mabebo koleka. Manike, les longues na lobby, nous sommes bona fali ayemba, maman no atasiki, azaka maman na yo,
ba o ba wana mama na bango na mama na bana raison lokola yo mwana na yo na miswa bato ako wanga na yo mwana oyo boti mwana na bota na babia na miswa bato ako wanga na yo po amote mama b ope sa mwana valete mwana zo ko se ko meka a débrier azala star ayemba musicien boy mais maman na makama musoba et c'est valene ba ope sa mwana na yo manike yo pina vraiment bolingona c'est normal oko sala bolingona bino mais biloko ya muzoba po oto onga na bibi ya muzoba o mais mango na raison miswana elali lokola ya muntu oyo ba uti kolala na na nkoro wana magoda ya nkoro ba betaki yo aprozo yela suba tuna ngoro na nini manike o bi réseaux sociaux vite ces réseaux sociaux yo ba tuba suba suba age na bangote manike est-ce que yo mituna kana no emogo mbo tali papi bongana komina age nini otala na age na yo manike tala age na yo oyo ksa bana mwana no sonia oyo ksa bana ko no sonia e no ni netindi yo suki bosali bolingo na bino po eza c'est normal eza bolingo melo ni netindi yo naba naba video e boye oya ko tiktik oya ko tindela bato na banini batala soko biso to otala ngo po to lo belo felicitation tala remuni vitesse yo ya ba réseau batwa basu bambula na bangote na koma nzambe ngana obi mambe eloko ngana moni yango na moni yango na page ya ndeko na biso ya mosinda kaka e so na ebite so mobali so ki mwasi mbe aza mwasi ndaka oza mwana mwasi na yoka ki vwa na mkola ba fleur na yoka ki penza me eloko ngana moni manike senga shoka lokokola pourtant okutana kina mama president okutana ki pona ko jouer implice pona ko ba simple peu oloba ki bat ba yoki mbesko mutongo lelo batona ka ba yoka po bat minene minene bazala ki wana ba se ba president bele bazala ki wana ba yoka ki mbesko mutongo lelo batala ba video oyo ye mo azo bimisa so ma benga lokwana o mibeni si moi c'est président nan o ya memaki yo na congrès wana o mibeni si na na miso bato to kolate même boko zoke ndo wapi muto bete magoda nkoro po magoda nkoro koro etan sa kana miso po ebo ma bena miso mona bena miso wana ndenge zana bena miso wana bena baba niate ngo bena ko niata bena ko niata pour ça l'attention bon mais ça n'a pas na ba mon abimisi hein mais biso ba to fato kola age na biso zokene total ba age na biso ba age na biso total ngo boko sa mate na ba réseau le roi vite ses réseaux bozo ba so ba age na binote o mon ozo ma jeune ah ba make up wana ba ocha la mino ya mundo zo posa bino merci beaucoup. On a ta téléphone au monde à nos côtés parce que yotang osa kolangwa manikenda za kolangwa boy déjà à la lio a filmé autant olangwe mututang a langwe ponge yaka tango la liwa na ya filmé mutakala zo sala ba mission na ya yela ki azo filmé yo atindi directement na moto atindaki nzamba sauve ona na liwa auto bela olingoko auto ko olingoko kufawa ba pema yo kama nikaza kina ba pema moko ya kosakana te ba pema ya molili azena ba pemo ba bwa kila ki peya ya molili apema azo kue ya bikue ya kue azo ye bate ko sumba na bilamba ko suba na bilamba pema lo kwa mutu akufi yoka kome pal a changea ki men baseri to bande omone soute an internet mikole uto leka mikole uto leka awa manika linga okufa kome kobela ba pema akome ko respire mala okoka ko respire te
azo kuya kuya ba couleur na nzote change la kiba ne kutu yoka bande ko lenda bakasa ka linga kufa nzamba yo kilo mawabiki sio ba kokiyote na ndenga molili ba tindelo sko ye moko ye mei jo ya mandefu babi yok pa makende papa akende pe ande fara fara yonde mutozu la biso ka mtakani to sambu ise kaka andeora mitakala sko so ba tinde mwana yo mwa mobalo atiola ta poison yaya oye bandeni. Oye bandeni, Prince Babia Jonathan bwa mikolo, botiki mwana mobali oyo, après lobitango saka na mama bino, akie ko pes mitakale bimi na réseaux sociaux mwa mobalo a filmé ye, après bo komo luxa mwa mobalo bo beta ye. Tan yangoyo oyo ayaki na bomo ya manike na debi fale bo beta ye. Tan manika zaki courage courage alangwa rate fale bo beta. Akomi ko langu sa ye paska ebike na sima ko langu sa ye na ko filmé ye na osala musala o na eli mission. Parce que mon tout sera ça normal pour s'ambuisser et à capace. Mais il faut languisser. Bah, évidemment que manika linga masanga makasi. Donc, yo tango ke missiona, il faut languisser kaye. Ozuye bobimi, ozo flatte ko linga kaye. Languisser kaye. Parce que na se ya ko langwa. Melisa ye ba drogue, nenga linga ba drogue, pesa ye ba drogue. Melisa ye ba masanga, nenga linga ka. Tangwa za ya ko langwa, ande yo sala mission. Mama tanto langwa ka. Biso nyo so toko sa bomate toto. To lala ka. Et puis apongi. Même nga nanda kuso na meli. Na santarape ya ke moutou e baby. Na ki o lala. Mutu nyoso so langwe pongi yaka pe pongi moko zara profond o lali penza o miye balisuto lali pe pongi kei manikal mela makasi talaka masanga plus drogue ya o lala makasi manikal lala makasi bandeko nanga mobalo azo sala nyoso ya nana ebisi oke mobala kitoko bwa ko linga manike wito boite so babi ya linga manike zaka ba seri o manika zaka kitoko wango kuna na kala so kitoko andeni na ebite. Me lelo o manike ninga koma. Hein? Nana wako mobali nina wako kitoko buwako yaka ke abala manike, abala manike na bolingwa solo. Ata tolobi basa wana kongo basili. Mobali nina olinga bala manike, mobala kitoko buwe. Anzi make abasa angajo na manike pour de vrai? Hein? Bino mo bozo mo na te, nga mouto abete linga lobi mida, na obete lo nyon sote. Men nga na ebi nyon swezo leka. Manike batindele mouto a trikeye. Mida, o mona. A ebi singa mambebele, o na kweko loba, o te, na makamso ape singa, na ba prev, na makamso to sololi. Na o loba pe komba mouto te. Men manike na sali, na ebi soka osa la tansyon. Na otanga nanga pe komba mutu patinde liyo batu wana te. Na oya planifiye. Manike, oyebi eloko yo sala na mizisyen wana obo garda se. Kreyo mto yebi. Alo tango menasara ye. Mutu na epe ebe baka. Ye pa obanga ne danje. Ifo okendi. Fo a elimine yo ya. Alors, boyebi ba makambo bino bosana ba misise bana basi o boyebi ba bato bino bos makambo ya grave bino bosala sana ba musicien. Wana ka nzambe muto yebi na bino mo bo conscience. Makambo bino bosana ba musicien. Alors tango yebi ko sala makambo bo na ba musicien, il faut garder un peu secret. Nyo se za yo lobate. Okoya ko kufa ba oluka ba elimine yo parce que o lingo bimisata msu ba secret. Yango mwona ngana de... Batu ni nga mama ishika, mama manike azo sa la krizi ya cinquantaine. Ou krizi nini, po azo kota cinquantaine da dezon. Azo sa la krizi deja ya quarantaine, ina suka nango ya cinquantaine. To mwona mingi mibali mtu basala la krizi wana ya cinquantaine. Ou mwona cinquantaine, mobali mswa kumi mobulu ala uki, mobali mswa kumi stable. Ba mama, eske, manike azo sa la krizi ya cinquantaine. Manika so kuri risque moko oyo bana ne lobi bako yoka soni biso to bana bino kabo lobi tango oye basiko bakoni mama na bakoni papa boboko tala nguti ah mama jika na bimi na siko so ka komo mama manike mozo e bate lobi yo muto ko lela biso to zo prévenir ba pasteur ko to ba prévenir te to zo mwa deja mo neutralisation manike nenga lobi ka bonne ka bomo na mutakana nanga. Bazo melisse bombe, bazo melisse openda, manika komi na niveau ya kosala kaka na pipi na bilamba. Bana mibali bazo mona ke mona mobali wana ayé na mission. Mama meza pasi pe mawa. Sa koma iko sambe la pasteur na zawa, pi yango ba pasteur a lelo. Tozo mona ba pasteur ba kota na mvuata ku mvuata.
basi na bango mbongo ya bandimi ya ba pauvre bandimi zo pesa bango kizunzu tozo pesa ndeko na biso mbote atatu la marine alobi makambo moko profond parce que bango ba vanda na ba bostralino wana bo kotela lelo lelo tozo belela ti lelo tozo belela bomo na biso bazoba. Ah, bozara kune pa maman langit. Bozwate. Bozwe lo kote. Me bana na bango lelo, bazo futa ba po kase. O ba sala bana ya baninga. Ozo mon, bana ya ba batwa ba maman langi wana, basi wana na ba mibali wana. Na bango maman langi, ba kenda loko la safira na nania. O mama ijika nzamba ko, yee! Nzamba wa bon moi. O ake la lola na mokili. Ndam na ono ba verite bo. Nzamba wa confondre debino. Nzamba ko confondre bino na ba combat au bosara ya charnel. L'église nyo se komaka ko chasser ba démon. Oh nzamba ke la biso. Likanisa nzamba liboso ezala ki atela ki moto po adora kayé. To bosa na adoration na louange. To kota kana ko chasser ba démon. Ba démon o pe ba kenda raté. Ba kamunyo se koma passe na vie. Yo mona ki Yesu masi atambo la ki na Yuda. Bosi mona Yesu mko la sala prière a komba. Ako sala ngo. Me yemo kabi on n'a pas lutté contre la chair et le sang. On a lutté contre les esprits. Esprit po za musika no fo yo résister. Esprit ako pesa mutu lisumu. Yo fo boya lisumu no bi e masturbation sou na vie na ngati. E milangwa lisumu na vie na ngati. Na komela mukeme ko lilangwa te. E koyina batu susu na vina ngezate jalousie soki akuti Yesu masaya moko ba moyinya ye pananga kuche loko mote so akuche loko mote na vina yo au sa meme ndoka famia okote wali kolona ye ndaka sekutu Yesu masaya nda yake na mokili yake po kanga sataba fimbo alongole pembe na biso satati ko nyoko la biso me ndoka neko bakisela biso puissance abi voici le pouvoir qui accompagneront ceux qui auront cru à mon nom, ils chasseront les démons. Donc bon, bato ka ba croire na Yesu ka sana bon moi. O croire ka ya pamba, ba demo ba chasser. Et ça non te que o lité, o bunda ka o pumwe likolo e na nyati e na delo jeté de moi qui mi déjà. Donc moi na mama yebela. Le lo ba pasteur, ba basse ba pasteur ba ko ba dolte gabana, ba ko ba grand sapeuse, na même ben ba grand sapeur, ba grande sapeuse na ba grand sapeur. Mino mo boyoka. Bato ba yeba ki ba ngona pari ngai te nga no panza ka sam na panzi ya bato so bolobi te pole fana kuti yaka oye binga tina ko bloquer na débloquer le sus na rebloquer na rebloquer na bimisi o le sus na tribloquer yo dola ba vérité boyo ka bino moko ndenge la mare na so pesi la to pesi embote bato ba yebi bango Yo kaye, moi ça va faire ça, yaya, yo comme ça, ça perd le col à biso. Quand il monde à sapi, mamie, quand il monde à sapi, mamie, moi ça chale ma meko, à quoi ça perd. Yo kaye na sa qui a faire ça, yo kaye na sa. Baye mbaga à sapi, comme jamais. Bébé, mon lata va faire ça, c'est bon, baki, maman langa baki, c'est qui va démonte. Mutala ta boy ba demo ba na mama bino mo boyoka biso to kota kuna te bino mo boyoka ba koma ba dolce gabana na monie na jeep mami wata loja sirene des eaux moi ça va faire ça yaya yo comme ça ça perd le col à biso quand il monde à sapi mami quand il monde à sapi mami moi ça chale ma meko a comme ça perd yo kaye na sac à faire ça yo kaye na sapato à faire ça Yo kaye na blouse a fendi. Mama, ozo wele la mo yo nanani. Ya mo mouni bandimi. Ba komi kolande la yo. Bandimi ba siliki. Ba komo mona ke no? Ha? Ba komo mona ke no? Mwa shio yo. Seke, yende. Yende. Mpaye, kolye ba mbongo na biso. Ya ya, mwa sa pase la zana komi kiti sa. Moi c'est un pasteur à Zana Komiki Zayaya. Ozo yambongo, salane du hibo, oza ko ignore. Na kisasa bo somi ma pango, batutu ba ebi. Bo somi ba ma pango, yaya. Batu ba pesa ba mbongo na bango. Ba yoka kebino bo somba na ma pango.
Yaya, est-ce que tu as école de Kisasa? Jamais! Zalaka na bana bebosono boko futa boko zalaka na basi baboma mabala mibali baboma mabala boko zalaka bo tisser bonheur na bino to bo tie bonheur na bino bo baser ngo likola malaire ya bana baninga pe ya peuple oyo eza peuple congolais boko sibir bino boko zwa vengeance nzambe karma existe yo Mami o bakizi pute ukumi no kuchaba choko lokola biso ukumi kocha choko lokola biso nana la mama pasteur ke mami se ko sala batatouage omanya mwa somo bazana nyonso wana bazana ba bato ba bongwa mate po ka kongole bakanga ke na kisi facilement po moni ba mboka mususu neti ba pays mususu ba west africain ke bango bazala kako baza e famille za na bonzambe na ngoto eza na kisi nango poya kozua bana baningo komisa bango denge za passe bango ba garda mingi ba bokoko na bango pe bonzambe o bango ba yebaka o le dieu créateur yango moni biso ba congolais so ata mwana voisé ba lié na bango e boke conserve ba kufi 20 po ba famille za sécurisé te ba famille za déstabilisé manyo za tatouage ti kokosa wana tatouage ata na kupende wana tatouage koto yo za na ba tatouage yo za ko ngai na pe na ba tatouage me ngai na la mama pasteur te mami ma me ko za tatouage na nzoto ko bomba ngote bimisa tatouage za na ngo ko bomba ngote mami mwasi ya pasteur Charles Bameko o za na tatouage na nzoto bimisa tatouage ya to mona nga pe yanga yango e vanda bimisa yaya pona modelo na omonelo se ko chaka pe ba singa na loketo yaya po eza normalite mwasi ya pasteur za boete moi c'est pasteur dans la boîte. Moi c'est pasteur qui va dans la distraction. Quand c'est un mobile sac, pour ni ma sœur ba mona, pour ma sœur ba banga. Yaya monté. Ah si mi c'est mobile sac était pour ni pour yem ta simba makam. Muta bomi mobile na ye a bengi sai na poto, a komi sai na chaise roulante. Apesa avese yem ta simbi nzungu. Eza lokwa nana ketchup soka simbi si fali. Saki fanya ko simba muta simi mouvement biso to ka ngwe pa mama sagi chakufat a témoigner que mouvement e papa mba pourquoi moi si andaku amazon mukara me abane ko ndima ye pa za la libanda po ya simba ki nzungu papa mba ABC amazon ngole kisabana ngole kisanyoso tika ye sagi chakufa wana tito moninga na ye a simba nzungu mama sagi ate abisote mama sagi ate ate me asala témoignage na ye ye muta simba ki kisi donc vive la musique ezala ki ya ye donc eza bongo ye muta simbi nzungu ye muta ko renyete oh ebiteke papa sera samba ina na ye de amote toujours za kana le devant toujours kaka yo toujours yo ka za devant ba tout ba koma ko ba mon église église a commandé ya yo yo de koma ko diriger église na kosi. Mais le yemo ko passer à sundola bana ne bana bako oyate bano ya vandaka yena mami wata babota te yena mami wata babota te bo bana mami wata kutu ba manka ke ba respect mezali kama mpungu ni kama nzungu o bachaba ta bo australino vérité bota poté
na koya na ko na deuxième partie les autres sous qui en première partie deuxième partie to koya suko yo bana mama boyoki ko mbongo nyonso bino bobimisa makambo nyonso bobimisa ba pasteur on a lokuta ba kosa bino bomelaka te na lobite mutamel masama na zo ba kaba mo ba melaka bobina te bosala na joie te bokoma na évangile ya peur on lenda kaka boy baye ko bimisa ti anniversaire eza mabe botala bomona pasteur ngona zo chaye na zo chaye ka photo bozo kanda zoloba ti anniversaire bo fete te et pourtant bible bi fete na bato bazo fete bible yango moko lela na bato bazo lela misusu ba biso koke na boke ko lela moto zalaka na nzala ko liate ba demon partout ngungi akota demon ngungi nzambe mtasala nzinzi noto muna ba mama na biso ngungi akoti nzinza koti asombi insecticide a pomper na ndako pou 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 bazali ba insect mo ba bana bango nuisible au fait ba bazo nuire ba to na ndako pona bango nyoso demo basi bakoma kobanga kobala lelo koma ba femme celle sans wifi belle pona nini bazo banga osozo mobali demo non mobali soko zuyé demo ou pas yo fouye ba no ezaleli ya mobali umela na mobali wana 7 mois 8 mois inane yeba mobali wana za nani po bosa mutu nyoso avoye be na vi yeba nanu ya za nani bakomi okosa ke na anniversaire eza mabe Yesu ye moko na fecha kana, akendaki na fecha kana, batu bazangi vino, apesi bango vino. Bino moko boyoka, bapekisi batu nyoso boyoka. Pastero bomo na ye moko ba loksi boye, ye moko choko boye, mazo pekisa batu, ebo sala aniversaire te. Donc nzamba sala biso na mokilito, koko ningana te, nzambo abolamu. Oko ningana te, oko lia te, oko mela te, otale la akaba ango. Bali akaba, mela akaba, zwaka basi, bazwaka mibali, bino bako sara, bino ba demo parsi parla, bana mama bo longon evangile a demo. Bango ba te akande demo, basala kande publicite a satan. Bino moko boyo kana aniversaire ko mabe, siko bo osepe la nengeni. Batu nyoso oba celebrata anniversaire. Et ça a déjà rituel. OK. Azu gâteau ronde, azu bougie à sali cercle et puis à souffler. Et ça rituel. Et ça mabé makasi. Et ça mabé makasi. Au monde en plein kill pasteur pe anniversaire nae, ba sombi gâteau ba pasteur à souffler pe. Déjà bougie yé moko benda esprit. OK. Bougie. Mama bolongwa na évangile ya peur. Bobi ma place a batoyo. Bazo sala pona mabumu na bango. Tala, ou lo kwa ka musicien ti lox, aspe, veste, dok choko. Si ko poko ndi mela batwa, ndengwana, bato ba kenaka toilette, ba liaka ba melaka. Bino moko exemple a mamo langete ya binoti, ndenga baby sa mokili, ndenge bana ne baoso ma mibale. Ndenge bana na ye nyoso tu ya pekisa, o kabelo, o nini, bana ne bazala kanango. Bwasa ba venturier, bozo exemple a mokuna, tote ko kange a zo lia soupu, a zo bete. Ma goda na kacha voiture to kangi ba Moïse Mbiye na ba sex type ya Eliana oyo to kangi Mike Kalambai ba sex type to kangi bango na ba mutakalisation suko bino bulingini buli ba bisa bino na munoko nini nga kuna o préférer musicien oyo azon di make a sala infidélité na mwasi na liboso azon di make az do premier mobali andimi na vie infidélité na pasteur ko kundi mangote ba pasteur ko bozo mona lelo bostrali no nini atika mwasi na bana mwasi wana bazarane abotola mwasi ya batu lelo mobali wana bela ave sa kufa do bozo landa na bino satan yango na ba fana kuti mingi ba utana pantin ba fana kuti mingi baza ba ndoki ba utana na cimetière tala kutu bato ba sambela kate na otikela bino bango bana mama pona bino Moutoua sambe la rate ma leke abina sa ki mwasi ma be, a reconnaître. Me fali koutou, a reconnaître rate na ba pasteur moussous. Moukou na kosa ke mwasi na li boso a kosele ma kambouke, a trompaye, nzo kande lo kouta poazwa bakang moussous. Baza aka lingi mwasi o mwasa ministère te. Mi bali moussous o mwona lobi yo trompaye, me mwana oyo ya yo bota ya souka. Ta moussous a koko zala na 18 ans, me mwana ya bochi li banda pe azana 17 et demi. Oso mona ke a trompa yo kala. I bali abata mangala, surtout RDC balekela mungwa bo changer na basi.
Boti kaka, bon di maka vérité, bon lukar ba bouk émissaire te. Ba pasteur, bon se repentir, bon tika lokuta, bon tika kolia ba argent sale. Yangona ba famille na binobozo, bota ba infirme. Yangona ba famille na binobozo, donc ba malheur ezo yé la binona vie. Oye binobozo lona. Bon vous allez bi ba papa pe ba mama ba pasteur ou msoube oza ba papa ba mama. Bon vous appelez na ba koko, descendance ni bozo tika. Yambongo a peuple congolais. Descendance ni bozotika yango to félicité ndo na biso mobali oyo oya ndimi quand même infidélité ya mibale ba congolais oya ndimi quand même bolanda na bokebi azane kutu pasteur te ezamawa na séparation yanga na mama bana nanga c'est moi qui est fautif mama bana nanga ndé aya kuta nganya mwasi donc voilà c'est pas que yé muta sala mabe je la sali là où elle est parfaitement mama na miradi donc yé ndé akuta nganya mwasi. Après, la bah, réaction est Isaki et puis tu allais bah, amiki, et puis tu allais jeunesse. Quand tu as la main, tu as tout ça, tu as dit, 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 il y a des choses qui sont là, parce que il y a une séparation, il y a des choses qui sont et ça qui est. Donc voilà. Donc on a dit, il y a des choses qui sont là, il y a des choses qui sont là, il y a des choses qui sont là. Donc maintenant, je regrette que je n'ai pas de salaire. C'est exceptionnel. Voilà. Merci. Non, courage. Mot est bien. Applaudissez quand même pour lui dans cette ambiance quand même. Voilà. Non, c'est fort. C'est fort. Donc, je regrette que je suis dans la galère où je suis allé. La confiance en moi, la patience en moi. Parce que je suis allé à la famille, je suis allé à la famille, je suis allé à la famille, je suis allé à la famille. Pour jouer mon après boké bo payer sous maléwa bo bandio dami parce que moi si on veut aller bo moi si pena permettre Taylor marambutu mais aller en patience na moment na bateau pe ba lekeng na ba possibilité ba ne pe ko luka donc on a regretté ka ba moment na biso ya passion na on a ngana enseignant mo bato ba tout sous ba zorango contrairement ba moi on dirait ex na ngana salanga mabe. Il y a un peu histoire. Normalement, il y a un bonheur. Après, l'on propose, Dieu dispose. On a un peu de temps. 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 Donc, anniversaire, il y a ex magnéto Zala. Maman, voilà. On allait à Paris. Mais femme, nana benina, je crois qu'elle ignore quelque chose. Et pas Arnaud, l'homme selon mon cœur. Non, c'est de la parfait pour anniversaire, né et Zalélo. Donc, parce que le laka, Zala ensemble, tout ça, voilà. Waouh! Donc, en tout cas, comme ma famille. Maman, tu peux simbela na bato yo, ba yoka banseignement ya maman langa lokuta, na bato bazoka banseignement ya bostralino, bo se repentir, bo ta la vie na bino zo kene na ba, bino bo kansa bo ke likolo. Bo se repentir na mibalo boko se la basi makambo, na ba mani ke nyoso tolobi ba na maman bo commenter, bo like, bo partager, bo na ya nzamba pambo la bino.